na kota direct. Bon. Boja malam. Bozali malam bozi anona fonga no fenêtre. Esprit Nina. J'arrive chérie. Il fait dehors hein. Ça va, il fait dehors. Bozali malam. Joue. C'est bon chérie? Non mais t'inquiète. Oui chérie ma fille. Ok. Bon. Bojali malam. Bonjour. Bonjour Nabino. Bon Eric Komolo, bonjour. Eric qui est là. Donc bonjour Nabino. Au moins qui ça fait combien de semaines? 2 semaines, il y a 3 semaines. Tout est là dans ton côté moi vite fait. À côté à caca. Tout le monde dit mon barando. Barando yo ezo kisa. Ebo misa. Soki balobi kanga kanga. Balobi tika tika. Balobi yoka yoka. Naran. Et na chipe mato ite. Ngapi Ngapi preso wapi. Na pris là, na marqué là-bas. Mawo mukuli. Mawo mukuli. Oluka rando nanga malaleza libela ki didi ma passe. Donc bonjour Nabi, nous allons dîner quand ma fenêtre, ma kélé de ma voiture. Donc voilà. Et bandeko. Ça fait longtemps, non, il y a sous-souté, na teka qui déjà, na vanda qui n'a son tekate, non, y a donc son teka non ya. Son tekate non ya pour déjà de l'eau et tikama. Oui, ma fille. Maman. Ouais, chérie. Ok, ja. Bon, sors un peu avec ton père Ponder. Bandeko. Nanandako. Na lingi bino trop, tout sur la main mon pied. Ba tu benganga tout de suite. Ba tu benganga non qui conseille. Bolila trop, bolinganga mabe, bolinganga ba merde te, bolinganga la randoute. Nebi ke bolinganga mingi. Mami Fabien Andola na yoki et Chimène Kela madada, madaron, madame Sinayoki. Voilà. Na ba loboka non. Sœur na bibiche poton, maya chérie, bibiche poton, ba bibiche renouvel, ba moi ça mondele, moi ça juif, moi ça mbongo donc voilà. Bandeko, bon, je donne un crème dans ma bouche. Tout le monde tient, tout le monde a thé après. Après, bandeko, on a mis tout le monde dans le système. Non, c'est la gold. Au moins, c'est secret dans la yango. Bota secret dans la commune. Bota secret dans la. Secret dans la bombe, la binoté. Vous êtes là. Oh, il y a un kilo, hein. Il y a un parfum, mon co. Oh là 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 là. Vous êtes là. Il y a un kilo. Mutani ngobima mukaka au secret tu bois qui na mafuta na mangina occupé na kapakola na ngara bo comprendre jus d'orange Loïc jus d'orange ya zo mondele bibiche poto maya chérie na boka déjà no Apolline Okito ma petite sœur na ko boka susu Betty Panda on a bureau akini kala mini te bo bana bato akini bo préparer déjà bureau kala te nazoya. Na yo kota déjà que vous savez staff bien on a beaucoup non ya so vous savez staff ma bien beaucoup lela na italinga te na problème na 3 mois na Kinshasa so vous savez staff était italinga te na besoin de ma staff zo mondele staff la fille qui dérange staff donc na kota bana ngaba vous préparer staff pour non il y a 3 mois na bien les belé
3 mois, c'est trop. Donc, bonsoir, bonjour, Nabino. Nana banana introduction na ngai bat oya bakoli pour novembre ya bobo sanate bo préparer toujours bakoli et bato bazoteka biloko na kote na grand frère mon ngena somba télé na yebe kote kaza congolaise na se retrouver na congolaise vient na nga pe doza ba mine vient na nga na yeba kutu te tala tela mone na kabelinga tala gaya amanote comme moins cher quand on a tombé na habité oh Josie no petit na nga il fait na que le na ko récupérer mais non que le loté oui ma fille. À tout à l'heure. Ouais, tu l'as mis masque, hein? Ah, moi, je n'ai pas masque. Donc, à Zninga Zawana, à comme la quarantaine, je continue la quarantaine à Rissiana. Donc, nous, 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 belli. Bandeko, bakabenga tala tela monene. Tala grand télé, so boza biloko, babilokos. Batwa bilokos, ba ordinateur, ils ont la promo en panne, so lingazo. Obenginga okabelinga soza na télé babilamba bobombela ngai donc bobombela ba cuisinière tout na besoin nyonso tout na besoin na ngo bandeko ba sœur na so ba congolais ni boyobi ka boza babilamba wana bilambe ki na compte association Chimène parce que Chimène a causé la ouverture l'association na Congo donc les vraiment et comme maman que baba non tant Chimène qui est la madada Congo donc voilà. Nana sina bankala bino ba obo préparer ba colis na bino pour novembre ba carton bobomba na carton 100 €. Boton sa biloko so za na carton na ndako tiaka biloko so kina na yete coopérer ata bwana 10 20 to solo la to so na biso parce que doana engungulu do me ba ndeko na ba kit ko na la sa bilo na sombi muso ena na cave lelo kana oto zo moko botelo na oto zo. On est là, on a tous à l'église. Vous avez l'accès, et pas sous quartier par là. Donc, si on a réchoué à boule, aux autres, au béninga, na koya au somba. On y réchoué na sombi, si on a réchoué à boye, au béningaï, on y les a état bien, ils ont propre, tout neuf. Donc, dans ce somba, au lieu de la bilokos, na mati nga moko ko somba, avec biloko vraiment, il y a bon état. Donc, si vous avez biloko à boye, ba réchaud à cuisinière, bo benga, ba sani, ba loutou, bo rate au benga. Bo benga nga. Donc voilà, c'est ça, c'est là. Bon préparer ba carton la bino, ba prix exact, raisonnable. Pour les canaux, ba agence. Bo bangate. Oh zomondele. Oh la fille qui dérange. Maman, pour prendre un athée, pardon, ça coûte cher. Oh, déjà, na kino. Oh, déjà, na kino, pour n'habiter sur combien. Donc, il y a des cas. Ah, déjà, na porte, donc, vous avez 40 €. Donc, 50 €, c'est bien. Oh, 50 €, 40 €. Tout neuf, il y a 6 canons. On va bloquer belé. Tout. Bambé, tout, bamousse. Tout, non, il y a sous bango. Bande, qu'on a un moment d'envoyer les canaux internet. Il y a des hauts, il y a des bas, il y a des gauches, il y a des droites. Bato benga nga me na vana ndambo ko dosu bato benga nga bozela uzana robe uza ko bakitoko bwe niko ba mona naka ba robe mais quelle robe bande ko bato benga nga siko yo tout à l'heure na vidéo bon nana bato balinga nga mingi ba client nga na banana bino linga bino ba client nga parce que implique na bino porter nga quelque chose soko boyo ndeko nga mafuta nanga utaka Congo nde bozana la senu biloko yé déjà biloko yé na salon donc na fongoli kaka moko les restes na fongola lobby bakisi ya libumu esili na oteka bakisi ya libumu bato bozo minene oza masoko minene libumu minene olimo garde ka lisoko na yo libumu etika la plat. Non, peso kisi ya pharmacie. Kisi ya mundele. Na ordonnance. Soki oluka yango ndeko nanga, ozana na regretter. Au mona ke kisi na pesi yo, eza vrai kisi nebimaka pamba te. Bato bazama soko mine libumu. Ozana nazana capsule ya 84 capsules. Donc, na moi, mon de jours, on a 21 jours de capsule. On a 4 capsules. Donc, ce qu'on a donc, on a presque 4 mois.
mais 4 mois ma sœur au compte dans notre avant yoka za makasi kake lia na yo ndingo lingi o lia na yo erka soko siso lia après repas aux une kaki soit capsule non au mili moko ce que otala par rapport à poids so mon que capsule moko de jour au silisi libumu ma sœur otiki grâce okomona yango mardi te grâce pro nini noko tukisi noko te libumu na te ki parce que sili déjà na tikala kana oya yo non la ça on peut battre tout internet ça donc non la ça pour la ça ka essentiel mamona na kimisi donc bande konanga grâce so meli plaquette on a meli à 21 jours déjà so moni après une semaine déjà moni ba fait au tiki na so ko ngo continuer net na besoin na libumu kauka on aussi sa plaquette à 21 jours na banote ka ningana tika mo ba carton mais yaki ba carton compté donc nyo sili so que yemba la ciment bato bazana besoin de plaquette moko pour na 21 jours un mois bozui na kata paquet na mo izoya 4 plaquettes donc so mo 21 jours un mois donc na zane tu na 4 mois bande ko okolia no ndongo lingi mais bande ko na mata mo ke ka toilette simo ko mo na maki mafuta kutu ko ba to yimo de yato ngolala o senti maki libume kuma ko mande ba dire ce quoi bien maka ele ka bien mo senti maki libume to mo ke toilette en plus libume nga signaler dans les botti nga bakier bande ko signaler na fingité oh non na bantu ko lo baté o wadi da wa problème oh nga na otchana na la semanga na ba publicité na na ngwa besoin oteka ba capsule nanga eza ya pharmacie ezali biloko uti ya Hollande eza fort eza efficace makasi nazoteka mona farna nini prix nango soko betango orozwana ngo même iso ke kuna ozwango te va pesa ngo il faut zakaka mutu oyo ozana problème be docteur makasi donc yana sia nanga ote ko benga ngama feli aisenga na sia nanga mwaza na Suisse soki wapa ngala tindela nga ozwela nga bie bimate na ninga logique commerce na ko pesa bord na ngati sona teke lio so moni ko okabano y a pas de souci mais ka boye ata famille non pesa te na wana za ma secret commerce donc voilà bon melango bo senti merci na bakia on a bino bo tela ngai merci na bino nyoso bo bibinde ezo mondele José la queen wana bébé de moi chéri de moi chouchou de moi donc na ba no boka non Gilles était mamulu ba moi c'est des soins tokos ni José la reine mamie ngene des royaumes. Voilà, t'es ma sœur. Nako bossa na bossa na kota na bossa ni c'est la famille. Donc ni lolo moi si nzambe tala moi si likolo munene. Moi si nzambe. Ba on atangi bino ti to yebani te. To tikala pe ko yebana te. To yebana kate. Ndena zabu na nga na mtu na opesi makambo te lelo. Na oya manono invité mo le sikoyo. So na yambe na silisi après de pandi poké. Nana 2 personnes au na ya mabango lelo zana serre moko bengana tekele mafuta kisa libumu alobi nanga lobi alandaki Ariashu ngalanda Ariashu te na koma nzambe alobi Ariashu ataki soki crème moko la libumu alobi bosomba ngote linge bomaye alobi soki Vix alobi Ariashu soki Vix moko abiye pa yebaki na yeti tonga landi Ariashu akiko somba soki Vix yango soki Ariashu ala kisaki alobi Vix ane linge bomaye alobi a fongol bandaku alobi a station ya réalité soki senti soki a choisi ki bino ni na ngo botaki video a Ariashu lobi bo sala isu makambo wana te Vix wana ezo paramani nge boma mutu Ariashu na zana nga contre yote eza mutu abengi ngai oyo saki video lobi kandi na nena sabu ngana jira kana nga Ariashu po bino bokonga likamkyo na nga bebi solo marché ta ngai ya batute po client na nga moko abenga nga pazaka na Hollande boy abenga nga bina suma mafuta pa riti bote 250 € et ça na munga eloko te baby singa mais nga na tikaki mafuta 50 € ebongisi na lobaki na komi jalouse na laki jalouse na binote Ariashu lobi ataki soki video ataki soki crème moko na libumu soki crème ni na mo poisi lisa libumu ba graisse à libumu po soki soki sentir soki chasser soki ni na yebite alobi ya landi yango na tongo pa ke kosomba Vix wana alobi Vix onko ezaki ya vert soki vert mais nga na se rappeler Vix moko ya vert ezaka mukie yango nga na se rappeler ke na na Angola papa od mobile od no vani na Angola zaka na poma nino to beteni ba anel la ka nino jour musu do vandi bote tamo amukolo ayi alobi oh les la minu no kwati minu vimi nga pasiba no vimi maba mbanga tanga nga ulia mbanga mingi mi mwana lia sumbanga izalaiti po minu deshe baby na solo papa na l'accès Vix moko ya vert
oyo client wana ebisinga lelo na yebite soki yango oyo recho la saki bino ezaki ya muki vix wana achango kana minu tanga minu bana no se les passe tanga achango no vix na nze ba cerveau ba benaki nerf abamba na mobala bamba na ngana obalu na boki mbai na ngamai na boki mbai na ngamai l'époque wana boki le memo mbala olela minu na tanga te vix wana papa na bise muni passe oyoka es ko nyam ko kene nyeso to ya nyama minu yango wana ngapi na mbala leli nerf cerveau aku ngakufa na boki le ba mai na ngole bilamba na ibite soki vix yango yango mais minu na ipe ebonga na ngo kena na ngo libela car docteur réel souté ezonga te tilelo na ibite soki azonga lisusu mais to bete ki ba année atika soko lela minu te ninga na lela minu tout le temps sko vix wana soki za reaction ta pesi bino elinge boma mutu lobi a reaction eseki mutu apakola ngona libumu mutu apakola ngona libumu vix elinge boma e pema kangie pandi paiement alors je n'ai encore sur ma camouflage na nga jalouse na yote je m'en fous parce que tous un commerce mon côté à tous un commerce mon yanga uta Congo yanga uta Kinshasa donc naza si na moni mafuta na nga uta tena opa kolona lita malanga atana milanga na ya mpo uti Kinshasa omonyo yango yo Congo na asir na mama yango mafuta na nga nga jalouse na yote yango mais na olba kamba pesa nga message na passer ni na lekise mais nga na boy ko lekise parce que peut-être ba yebi on a tout bibi moza bitala biya yanga na tala na ngai nga na lingana ngai po ateka biloko ya sentir nga binga yo nto ana kisu na bombelo awa ndenge ko kozwa susu vix ko pakola vix tane sa bina na kufa na fungula ba fenêtre na longol bilamba na cheba ventilateur bina très mutakala bina ne kota na mai bite suna koti na mai et ça nga mabe abiso susu ko pesa ki bon ida ko tsa susu loko nga ba kange loko na pema ninga kufa ariashu ko sala su makambo ti meka kana likamu yo moko so moni simbi na yo comme so yo ko sala batu bo sala makambo te keni taba tête rouge taba tête rouge okomone yango lobi grâce ko s'inquiéter te produit ko na teke yango te ka nyo benga na sto na to so na ba client na bina ko teke la bango plaquette te parce que ici bato opéter ba câble na teki plaquette te na simbi pour nini na opté na boy vraiment ariashu masima mais kaka no ba produit na yo avant ba dosaka ba ise bato kono kosa ba to kene opakole loko be so so mtu mwa sana kufaki bande ko lanka ne mando ko akoto mabele so na kosi la ariashu makam na kufa yo doza lendi na kosa kate na kokosi la ariashu te o meke loko te o tan internet soki mutasala kinini o ko pesa bato exemple bato ba kufa likola vix no ba masina libumu vix ni ba masana libumu ko kondisi mutu libumu poni bosala makamba bon pourquoi ko liaka bato bambongo makamba lokuta bon chine nikela madada donc voilà na tiki bino lo ngana baka ngwana na kina nga musika te ona bina bino eza vécu so bonité na passé na bengiye boyoka yimo ko loba na bino donc boyoka voilà nga tala ka ria shooter na tiki moni mutu na ko popola yozela c'est do banana to banana 1 na D to banana 1 na D to banana 1 na D bon moni Josiane vraie couleur naturelle rien forcé na ko forcer couleur T tala secret na nga yango gold moni secret na nga aza parfumerie tellement kitoko sur la bieta secret na nga yango ya escargot maintenant c'est l'escargot secret yango yo donc na ko compliqué te moni oyo 15 €, oyo 10 €, ça fait 25 €. Donc à la prochaine soirée o kaka otika ka 15 € o matata o kitate donc 15 € kaka o kaka 10 €, ça fait 25 € ici. Secret na nga yango secret na nga lo mutu taza pembe azana parfum na kati yango na compliqué bakisa maboko ya kimize ya pharmacie bakisa libumu kutu laisse tomber libumu kominga plat on dit la botate pose à l'obéna avant de bonne introduction en tout na sona bonne déjà introduction leki na waga zibozana binga na ban introduction avant na ban introduction boni boyiko hey na banga ok zela kukata tikasi bon bandeko bon moni naza boye na mutu na téléphone na bana so introduction pour na mamaise beli mais tout mélanger te pour donc musika doit a besoin mélanger tu dois besoin il y a ma relation tu as besoin bongisa tu as besoin batu tu as besoin d'avancer
bomoni Chimène qui a la grande dame Chimène qui a la madada na oto ko ba no Chimène ba oto l'autre ndoto mabe kota ndoto to beta musima muto a l'autre ki Chimène ko bimé na buto ba benga ba bino ba na français nani Chimène rappelé na français ba benga bomba ne ba escroc mais ba nani bato ba imposteur ceux qui poster ceux qui imposteur le bana na français bien imposteur on m'a montré l'autre là qui Chimène ndoto ani ki ndoki oza imposteur ne ba français ba vrai français ba imposteur ba escroc ba yibi ba imposteur ba koko sa yo pona esi julanga bi mobile nanga yo no pe ngambongo te na ko simbelo kisi na yo la binanga kisi ne simba ka te ba to la ba ko zo mbongo wana ba za ba imposteur ba ko so ba to zo kisi po yo tshela nga kisi ke simba te omoni bona kati wana bande ko bolanzi ba makambo yo tolika awa botela mamingi na oto sala video aba makambo yo tolika belebele ngaba il y a des gauches et des droites nga kuna similité pona nga ba nga ko mona takinga nga ko mona za takinga nga José na takinga na kenda liboso na zonga simate so na tali bona kebo don na ko zonga su simate na tala ka simate ni na zabu peso na lobby a etika la ka a na ko koma na ABT na ka fana kwiti ya mutu te na ka sentimentaliste te na kina sentiment d'époque mais na koko tasu na ba sentiment de loté to kutena ba premier bébé zo ba premier bébé na vie to kabona ba to bébé o to koko kabwana ba ngote donc na cause na sentiment te so ndeko na ngo tambola mabe so na boyo so ndeko na ngo ngana ezo simba te to tambola ndenge monte yo kina gauche ngana kina droite wana bila libuma famille na kina na libanda ke bongo na libanda donc toza makambo eza très important o lelo lobi boko fana boto kamusi bato oui eza vrai peu de ça la mission mais bato ebele ba ebelinga ka ko étouffer ba place ibana na nzambe bazali Mama Guileni, la Congolia, vrai chéri. On a passé bino Chimène qui a là, on continue après. Toba na bino, pour zonga na vidéo ma mingeni. Au moins il est là, rendre des arasute, rendre ces si là. Rendre ces si là. Nga so na ina popoli mama YouTubeuse, on les a polémique, on est à mon superstar. Ma Jackie na mon superstar. Next Mikolo na préparer Olga. Donc Olga Mikolo na tienne na liste na on les a monde na superstar. Eza rando wa kindoke obiso do kota kati na bino obi monne kota la biso mutu fala kufo batu lo bakoma ke munoke na la police o batu bakota prison o lelo via batu o makila itanga na vie o mi José ngaka kufa eza yangote o mi José ngaka kota mabele mona batu côté mabele mais lo do continue ka osaba video do bosa na biso ke mi José auto kota liwa parce que auto le kana pota to bosa na kiamu eka na mutu moko ya ko semi trouble mutu moko te bandoki bazaki na bango ebele pesi ngango bandoki ngo bazana yebi na ngate po ndoki amona ka muninga ne ndoki lokwa nga zanga ndoki te mwana mona mwa bandoki ezati mais lelo mama kambi kunko bima no esilité rendre ceci là nango za suna pouvoir rendre na sima trône rendre ntasima trône rendre ate ntasima trône rendre ate apaka mutu moko azana ba ennai biso nyusu ba fille to mo sa makambo normal Nako popola mama YouTubeuse na popola ki na randa NT na otu ne kutenga bia ye dingwe bakisi no esila mkoni ko po mono akende kaka ok déjà c'est si la kinga na tala kete na yeba kate ba ndiba yo Israeli ko na ngo makambo ezande babi armée béton YouTube armée béton diko na ngo makambo za page ngaka se na popola fi ok c'est si la na yenga na yebete ke sa sila akoma iloko abiso mo yemba akoma yemba ni ba na téléphone akoma ko bina loko anga botela ba vidéo ko bina wana eza kala nanga le passé nanga yango za le présent na poto donc le passé nanga na poto le présent ya mama youtubeur ya limbisa nga Chimène na continuer lisolo mo mkeno kenanga le passé mama youtubeur le passé zo mondele le passé nanga ko bina nanga ba nzoto nanga na komi mkena mitie boy na yemba nzemba fali na yemba nzembo ya Versa Gomez na balusa loketo anotela nga na Afrique yango yako sa na poto muto manako ya mabatu na mission na poto za kanga to bana ba fia nyoso rando bango ba osa ba rando ngona kongo bana moto pe mbasana ngal kambo Amélie Masuba témoin no kuta mabe témoin Lulu Suling Delphine Yoko Kenny Balou Tata Igwe Mobutu yana wa ngema mapata Jules Maclaude Bosema Amélie Masuba batana ba faux compte ngamna banoye mabatu liboso o lelo mama youtubeur akomosa na poto alandine kanga elo pasikezate donc ngi babino ke la numéro 1 on comprend zo yo yala na Kinshasa staff a Congo bon préparer les Chimène staff batu na Congo bon préparer nga staff banderoles zo mondele Chimène kiala atterrissage de Kinshasa
Oui, n'encope na canaille. N'encope na canaille, madame chanteuse, oui. Natiki bien de continuer après. Yo, madame YouTubeuse. Au moins les passés nanga, présent nous na poto. Au revanga trop. Au reva trop, yo. Eh, fais la talent na tongo, na âge à 5 ans. Yo, là, dans âge à 40 ans. Toko ganite. O tete là, zo makamu non. To aussi là, nous après, après de opé sous makamu. Yo, aussi le sud, sort déjà. Chimène, bakbo, yo, kayo. Ce côté volume, yo, kanga bien. Nga na kati, oh, chimène, ikia, la ma daronne, ma dada, ya ma dance. 1000 fois star. Bazo yoka, azana cha haut-parleur. Loba bazo yoka. Oui, très bien. D'accord, bah, bonsoir tout le monde, bonsoir, bonjour, c'est pareil. En tout cas, on a éclaircir les camons quoi. Bino ba bofinga na ba commentaire avant bofinga, bo luka kana nous bo comprendre makambo o ezoleka. Au monde. Nalingaka na vidéo maninge nyasali Nathalie vidéo avant que tu pardon avant que tu na bandana makambo vidéo maninge nyasali lobi na vandi po naza matanga pareil à David akufaki les 4 bakundi ka vendredi on est lundi aujourd'hui naza kutu mutute normalement o ya kokiko ya ko lobaka makambo ba explication on a lingana pesa bino. Mais, qui quand même, ça l'effort, n'a ya quand même koloba. Pour trop, c'est trop. Bah, comme il faut que tu bouges, bah, ça, comme on a ma cambango, c'était aux qui sont censés aux alawanate. Mais tellement chimène, à na makila, ni bata. Allez, pour problème, là, ça t'a chimène. Lobi na vandi nanga boye, pour na kota nanga Facebook, na Facebook nanga, na kota nanga, na talib makamba ba mi nanga, mais na publié à soute, na commentaire nanga, pe sou na mira mutute. Oyamba pe sou mingi ke. Na publication za na mira nanga depuis le 4. Na vandi boye, na pona identification moko, lobi ya otete la. Na tala boye otete la zui photo nanga, a tien na mira. A komi makambo na ye. Na comprendre te na sali ni na bengi mi José mais na na mwa ba détail na ba ndokata kata pona expliquer bino moi expliquer mani bazola na yo expliquer ba ola no do na 600 personnes ngapi na profiter na teka biloko na ngana la sango bi ba mbisi mais expliquer ba ola na biso na bengi leki nanga mi José na mi José eloko nini ezoleka mi José lobi nanga ngapi mamingi na oto benganga asiliki Zéla, tu n'as s'il te plaît, est-ce qu'on compte ça? David, s'il te plaît. Non, tu sors pas, tu restes là. Personne sort. Et loko, na tout nimi José, loko nini ele, kabi nanga na ebite, mami kuta uchobe nanga pe asidi, ki nabi ami José. Koti sana maminge ni na Judith. Ti na sengi mi José a koti sa maminge ni na Judith. Na olo bonabino, ça fait plus de 2 semaines. Plus de 2 semaines na solo la kana mutute depuis nga chimène na zana matanga. Ça fait plus de 2 semaines nga chimène na solo la kana na mutute. Les seules personnes on va banda ko benanga ba remonter nga moral pona makamba matanga eza Josiane na Fabienne. Mi José na tona nyoso na zana matanga na mi José ya batukuto solo lika 2 fois pour ça qui moi makam na biso privé. On a ko expliquer bino tetalika abiso. Na comprendre te on était là comme ko salanga ba menace moko boye. Mais on était là makapozo loba oyo commission disons ngana lobi na maminge nike yo mutotindaka biso to finga batu mais statut na déjà premièrement na oye biso oyo commis c'est archi faux. C'est archi faux. Et ça na même erreur moko pe maminge ni lisusu asali conversation na maminge ni tozuango avant matanga nanga ça fait tant musu ba 3 semaines awa maminge ni atuninga mutuna donc on était là tu connais bien ata boya bokosela yango makambo na yaka kose justifie na nyonso te on a ye po bokulingi ndeti bokoma komonela nga na degré boko nyonso kaka chimène Kachimène bamenace na yo mpe esalinga eloko te soki okose prépare oya kofinga nga yaka na yo kofinga nga me nga nalobaka vérité
nyonso otetela o nga na sala na internet na banelke po excuse nga je suis pas censé kotanga bakombo na bino mais po to se comprendre te ye kaka mami tunanga ni madada madaron tanga kaka delka bamisusu wana bakotanga te babako ezanga nkombo bango na otanga te mais na otanga pizza la plupart à lisolo o naza nango bango kutu bana kati lisolo nanga te j'en ai rien à foutre omoni barambo nyonso presque na sala ya nelka otetele eza yo oyebi te ya chantal ndenge banda otetele eza yo manipulateur ndoki opesanga conseil nake porte plainte eza yo ah bon tu m'as sali otetela na internet sikoloba respect eza boumu te otetela je t'ai toujours respecté Boya. respect ezalaka réciproque mama nanga opesa respect parce que oza mobali na kati na Shimeni limbisa Shimeni limbisa na yebi kosa na kana mami olo bebele me som sa biso nani atina ko porter plainte nani na oki bien te côté wana otetela solola otetela benganga ebisinga Chantal alobi akoya na mosala ya mobali na yo après bakoya chez yo na peste nazo solola na otetela j'ai urbain il était à côté otetela pesa biso conseil tokende ko porter plainte omonga lelo o nyonso na oloba lelo mpona ozongaka lisu te nga shima mais alobi bolamu na yo alobi bolamu na yo batu bobenganga mpona biloko olia bozela si Chimène asilisa bobenganga na WhatsApp alobi bolamu no otetela Chimène continue na kodena oderange odemisanga mpe naye kokritike otetela te naye kosala rando te naye kopesa explication mpona bima na makambo na bango otetela aza na rando na mami ngeni na mode na nga Chimène te na boyi nde na kombo na nga eloko esali ke naya koexplike lelo Bonjour Bakier, s'il vous plaît, Bakier. Mande kuna ngaba wasi biane. Naomeka mboko ganga po boyoka nga makasi. Omoni. Otetela na bandaki kopesa yo respect bande kona nga na histoire na obetela bino. Nga na otetela to okende 3 mois tolobanaka te. Na tikali koya na internet te pona yebisa bino ke na otetela tolobanaka te. Popo nanga nyonso elekaka nazaka oblige te fe bino bato internet boyebaka bomonaki video tetela uto sala ya pepe 2 mois et demi bakofinga ngati asala na mwana ana bafingi balobi babilobaloba na bango ifale baloba bomonanga na leka mpona ya kose justifie non mpona monake nyonso ezaka keloko koloba te otetela oakuzanga ke na tosala bagroupe otoloba otetela nga Chimène na oloba ngo devant tout le monde po moto obangisa nga aza te moto alesa nga aza te moto akipa nga aza te nazalaka na groupe na mutu te nasala mpe groupe na mutu te nga Chimène naboya bagroupe kala yo moko oyebi po soki oloba makambo ya groupe na biso nyonso tozalaka na internet kaka yo moto ozalaka na groupe otetela oyebi groupe na bino oyo banda osala na fiwa na kini na Judith na Nicole na petite wana mosusu na bosani kombo na ye bino bozalaka na groupe otetela nakimaki bino nakendaka nanga bandeko nakendaka mpenza nakenda molimo moko kaka yango camarade nanga o Judith des fois yango mpe nakimaka ye Judith so azongisanga kaka na maboko otetela pourtant baperiode wana nauta kosala délivrance nauti baprière na baprière na nga papa ya mosakoli ya bima wana aloba na ngai oza na garso moko pembeni na yo kokabwana na ye koluka kolinga lisu kozongana na ye te yayaki te etuka oyo koyoka kaka bakamarade oyo toza na bango Judith azongisanga lisu na maboko otetela me otetela ntango ozo explike ke yo oyokelaki nga mawa ntango tokabwani na Manuela otetela pourquoi mentir sur moi comme ça otetela oyebi oya osala video olobaki soi-disant nga Chimène nasengaki yo pardon otetela okosa na démentisango na video na yo moko kokosa otetela nga na luka yo te grâce moto aluka
continue liso nanga na buzoba na jilita zongi singa lisusu pana yo. Oh Yesus, tu manquenga lisusu ya quelques mois là. Nazwa ki décision bandeko na biye plus jamais na vie nanga. Ndebo mwana nga boto ok 3 mois na otetela tolobana te. Ti bo mwana ndenga tanga kombo nanga wana tolobana kate. Il y a à peu près 3 semaines, tobengana kana mami a posé une question. Chimène, eloko nini esalaki oyo tokabona tofinga na bongo. Eloko na lobi nzamba oyo kanga réponse napesa mami ngeni. Naza ngambo kote ya koyeba likambo wana. Mi José ayebi yango, Judith ayebi yango. Bango mpe bakonfirmaki yango mami ngeni. Apparemment pe ba voice eza mutu yango andine kopesa mami ngeni ba voice yango. Otetela ngai na mutu ayebisanga pardon na otanga kombo mais fallait même pas natanga kombo ezaki boye histoire yango Chantal abenginga abinanga mère tala otetela benginga ayebisi ngai ke mami ngeni azotinda comme Zidane pour epoque yango Zidane auta kosala video abanda kofinga comment il s'appelle anda kofinga Chantal na Mi José omoni. C'est le seul truc que j'ai pu dire. Oh, yo komi koya ko menace kanga ba menace ba otetela. Oza na posa finga pona makambanga na yo. Kolinga kokotanga na rando na yo na mamingeni na modete. Mais batika pe yo a part ça le batika yo posa la suna bango za no suna makambo wana te. Mamingeni ana matanga. Ti mamingeni alobi ke makambo ngoto sololango na période ya matanga. Oui, parce que Mamingeni, ça fait pas plus, ça fait pas 1 an, son frère est mort. Yangwana Mamingeni, alobaki yangona ndenge wana. Mais la conversation, aujourd'hui, il y a à peine 3 semaines. Il y a à peine 3 semaines. Alors, on était là, sur Rosa, na poso yo finganga, yaka ko finganga. Pour ma finga, échanger, et qu'on change l'autre côté na vie nanganga chimène. Na boy nanga rando, na oloba bière. Mutu nyonso oyo asalaka rando Chimène aboyi. Chimène aboyi na ye. Chimène ana baprojet na ye. Na olinga na banda bavoyage nanga makambo nanga nalingi nanga lisu te. Josiane oyebi mama oyo awuti obenga biso kala te oyo amutetela makambo alobaki na biso sur otetela. Maman na ngai nani non loba komone te pardon. Oui. Mama batu nga Chimène azaka makileli bata eloko nyonso elekaka soki kombo nanga eza te na kati on dirait ekoleka te foka kombo nanga eza na kati otetela. Je ne fais que répéter et dire oyo elekaki o nga bayebisaki nga o mokolo baoyebisanga Judith azalaki Mi José ye moko mpe babetelaki elisolo yango na fabrique eloko te na rando na yo na mamingeni otetela. Je suis pas dedans. Soko na posa ofinga mamingeni na mode finga bango na makambu na bino boya kolatisanga makambu oyo te na aboyi otetela mobali nanga pekisanga Chimène garçon moko respectaka basi te. Chimène obike obosani ndo to mama ayebisa biso nga na bosana ki mama nanga oya kongola ya ndeko nanga mutetela client na ngai nanga Fabela Ndula ya zomo ndele fa Chimène tiala no bosana ndeni makamba minene o mama na loba eke pareil la mobali nanga alingaka yo te apekisanga yo alingi nga lisusu na bato internet yango nazwa kwe nanga nazaka bien na Mi José nazaka bien na Judith nazaka bien na mami tozaka sur na problème te mais makambo bagroupe tozaka na bagroupe te na otoyebisa bino awa depuis les 4 nazwaka lisusu mutu na téléphone te. Seule personne onde tokooloba nasololaka na ye moi régulièrement c'est Josiane et Fabienne. Bango bato baoti okonsole nga na période nanga nyonso matanga awa otetela na boyi mpenza na kombolanga na manzambe bimisanga na boyi bima
nazaka na makila libata bato ata bana baproblème na bango kuna suka fo elasaka yanga na boyi otetela na baprojet na nga na osala amoni yango deja ndoki nga komobola amen amen kolobi ya bana nga amen seigneur misanga na makambo na yo na boyi kokokanisela bato mabe tocreye groupe tolobaka otetela makambo nini yango nga shimani pele na koovandaka nabetaka yo apaka nde yo moko tutanisaka biso mitu otetela olinga kosalisa nga rando na miskayen awat oke kosela nga makambo pa judith ke so dizo nga nakatelaki yo telefone otetela nabengi yo nazalaki na kanda po miskayen aswani na fokonto koma esapele peti na nga oyo Clarisse Bisalu la dona camarade ya Fabienne Makaya miskayen ase permettre aloba na video na ye ke ola yo ya dona ozofinga nga so okontinue kofinga nga nakofinga chimene nasilika mpoza normal eza droit na nga makambo na bango bazoswana kuna kombo na ngai ye osala nini na kati nabenga yo mpo nazalaki na kanda nabenga ye mamingeni ayambaki te azali na mosala opelisa moto okomati koyebisa basi ozalaka na bango na bagroupe kuna bakokotela nani soki rando esalami entre chimene na miskayen ata otetela otutanisa biso mituti wapi okotutanisa biso mituti wapi yo moko kaka awa bozosenga ngai ya plusieurs ya 4 mois na yelo Josiane oyamba Josiane na biproteja otetela na miproteja na boya nango osolola na Josiane mpo ye oleka na mirno mpo na yebaki ke ekomemela nga baproblème naboyaki na ngai naboyaki nayebisa kutu Josiane mpe nanda okoso kaka nakebenga ye omona boye mpe nabengi na nga Josiane te na rappel nayebisi yo kaka Josiane ayambi te mpo nayebaki otetela ntango Josiane auti okota hôpital awa olinga ocrene garlando su na Josiane oyo moko olobi na Judith ke mutu moko boye asololaka bien na Josiane abengi yo mpo oyebisa oke soi-disant maladie oyotelaki hôpital mais oye kobeta ngo na internet bato nyonso baoyebaka ake chimeni moto ayebisi yo motetela nga natikala koyeba maladie Josiane abelaki oyo akota hôpital molingaki oyela nga rando na Josiane rando nga na chimene nayebi mutu na makolo te s'il te plaît otetela pardon na boyi plema nzambe mpenza na boyi na boyi po makambo ekomi tro na boyi navanda na kwa na nga bandeko soki moto oyebisi bino kasololaka na nga les 2 dernières semaines tokokende kutu 3 semaines même mpo lelo toa lundi sekakosi depuis nakabwana na manola natikala kosala bagroupe na mutu te tobengana ata mosusu avant tobanda obengana mpo toyebana basante ndenge mpe tokokontinue toujours kobengana mpo toyebanaka basante mpo na kobwaka mami te na kobwaka jili te na kobwaka mi jose te nana moto obwaka te na makambo oyo me yo na nga otetela oyebi ke tosolola asu te mpo olingaka oyo okosela nga makambo ke nga mutu nazotinda Josiane afingaka bato oyebi yango bavideo eza na mire na yo oyebi okose moto afandi nde na kwa na ye bolingaka bolukeli kaka baproblème otetela so oza na mposa ofinga nga kota live finga nga na oya te na na tante na oprépare avenir a bana nga na oprépare avenir a bana nga na mpe na pardon kosenga yo te otetela nga chimene naza na pardon ya kosenga te mpo na video na otongo omenase nga oyo soki olobaki yango kaka ya kosenga pardon na sens nini na raison
nini likambo ezona eza solo se maminge natuna nga question wana te nalingi mpe na répondre ye te sikoyo mpo na vie na yo ifale nakosa mami nafonde likambo pourquoi kongolo linga vérité te na répondre vérité na memi ngambu oh non c'est trop otete là c'est trop là vraiment c'est trop c'est trop oza na rando na mami na makambo na yo moko lukaki na mode na mami ngeni otete la sister makambo na yo nga Chimène je ne veux pas kombo na nga na makambo oyo ezala oyo koya na boy ponga Chimène akolekaka lisusu na bavideo te mpona ya koloba abcd soki nga Chimène asali video nazotambola na nga mvi na nga una oyo olobela baprojet oyo toza nango na Josiane obimisi nga na linie ya prière nazalaki na baprière olongolisi nga na baprière na nga mpo na buzoba oyo apprends à respecter les femmes au tété là apprends à respecter les femmes parce que ce que toi tu fais vis-à-vis de nous c'est pas du respect ce n'est pas du respect koyaka kofingaka biso kosa ntango olingi oya kofinga nga dernièrement nasalaki yo nini otetela elo mokanga na kompone na yo ozalaka no na baloyenge soki ozosoupçonne mutu na likambo mpo ya yo ezalaka kaka basoupçon kama bande kosoupçonne nga naotinda Josiane afinga bato ozobimemi na nga olekisa na mire na yo mpo baya ofinga nga est ce que mona nga na reponda yo te alors lelo pourquoi oza na posa koya kofinga nga il faut que nga na ya nanu kose justifie o ebonga avant ntango bande ofinga nga nanda oya kose justifie non finga na yo ta droit me bandeko bobosana teke ngana otetela nga mona yo oyebisa bino mpo ye to mosusu okokoyebisa bino te tolobanaka te alors otetela natiki makambo nyonso na maboka mami ngeni bosisango na mami ngeni na mode rando na bino nga Chimène bimisanga na makambo na yo nalingi na nga nazala témoin mpe ya eloko te mpo nalingi lisusu na kombo na nga te s'il vous plaît nazalaka makila ya libata na makila libata na nga botika nga kimia na boyi mobali na nga ka oyo akoko wana alingi yo lisusu pembeni na nga te mpo akomprendre ke baproblème ebele na zwi eza yo otetela tu m'as sali hein sur internet hein, tu le sais hein tu m'as sali tu m'as ridiculisé motikala koyata mbala moko te mpo ya koloba ke makambo nyonso koselanga eza lokuta otikala kosala yango te alors lelo kolinga te ke oya osala video osala neti osoigne olobela Chimène na ndenge bien je veux pas oui en tout cas Josiane epesinga mal à la tête natiki d'accord yaya merci hein Shimskia là pima na okas ok ngana continue kitoko au revoir à tout le monde donc bolimbisa et so na passé pour bato mususu balandaka biso bocomprendre moi boyeba source makambo parce que Chimène abimaka tout le temps mwana mabe Chimène azaka ndenge moko bango makila libata yeka ni mutu nakati makambo komoni esanga te tout le temps ka Chimène ata Chimène asili komoni ka ezalaka yaki po boye makambo musuta musu boyebaka te yaye mama mpe dokoni bavie na sudo sambrie mpe trop dose baloyenge moto oyokompaki bato musu bana baona avenir te bana baona vie te botakali dofa na internet bandeko na nga botala mani dosa na internet botala biso nyonso botala bavie na biso
banani baza ba bato maboma banani baza ba bordel banani baza ba bipolaire banani ba bato normal malgré de ça là qu'il faut faire internet bo longa na makamula sur de ça na internet bo tcha besoin ma vie privée na biso bo zo ma vie privée na biso bo yo tcha na internet pour comprendre que tout mélanger trop tout s'embrouiller peut trop doyer banete qui est qui tout est battu mais là on a bien compris parce que makamulu taki to kata ba relation sur de maso ça ngona ngosa ba vidéo tinga ngosa ngaba vidéo na mo na jour na kina ngamu jakina tumbolenga na tu popoli mu jakina na tupona popoli madame ex madame youtubers pour akumi ex donc azalaka kalasila na kipana nga bango ti bande ngauti ba groupe na bona ngakota te place bango ba tshaka makamu na bona linga kozala te pona na nga mutima shosho ta musu ba lobili kamona se comprendre te na ko péter na maman mabe pona ko boye bande ko na sani na garder na ba relation na distance relation à distance c'est mieux que les approcher parce que comme ça deux approches non perd de relation on a gardé une relation à distance pour na nga chocho na tumbola na ngati next mikolo na vande na nka mikolo boy na vande ko benga o nga na fingi fimo bonisha nikamuse de kaka la pour provoquer na vandi boy fimo ko boy na Canada taka Canada mali taka Canada nga na fula ki bata Canada na boy nga fula parce que na Canada de wika ya ni makwakala na vanda boy fimo na Canada banzo finga pour anini bala musarando na test ko fie na bino longola commentaire na été en tika la meno PC makambo di pour biso na poto de en Europe to yebi to na Amérique te to na Amérique te to na Asie te to na Europe c'est chaud Europe c'est comme en Afrique jusqu'au yeyi la makambo ba Amérique makambo Asie ah qu'est-ce que moi j'ai na foudre na ba Amérique na ba Asie na star na bima star longtemps na la besoin na bino te botala nga bato ni ba finga nga na lobango soko oyi nga na sala loko to finga pour rien benga nga singa pardon so singa ma pour lui que limbisa nga ba ah na popola ko pe linga limbisi yo pe na limbisi yo pe limbisa nga mais soki ngai na vana nga bona na finga ote ponga na nga muta tumbo ote na internet so balukila nga ba problème yo nga na benda ina nga pona za na problème te na kima place bat bossa ba renyo mona zakate na ba groupe na ngati ponga mona ka opopola nga mona ka ofinga pourquoi na bando kota ba groupe na zela otera ba makambo parce que na groupe oza otera tout o kuma kwa yo leader na yeko finga na ko finga te na kuma osama ka muselo conscience na nga bandeko na kuma osama ka nga selo volonté na nga chimene kutata ko de chimene ko ebisa nga na leka na memi ka mbala na nga na lekate po chimene bi auto solanga na ina privé bêtise et ko sala ma une fois deux fois bêtise ko kuma plusieurs fois te biso lelo ba casier judiciaire na fisa na mbile biso lelo na France tout ça affiché dans la police tout ça affiché lelo dans la police non ba te que ngapi casier judiciaire beba oui mais casier judiciaire ça bien mais police ayebi ngambi bande konanga mbile ayebi nga na internet ayebi nga na ninga ma be monga ta to na la police soka ok ko funa ngambila ba ah to yebi o be ngapi na yo c'est justifié kaka to yeba ne to déjà to s'afficher déjà dans la police à poto bande ko la niveau tous les parents tous en bas na biso tant de ça la éducation to pesa pour na bana lobby mais c'est pas moi qui est derrière tant on to moi to kimi na biso do boy na biso ba problème mutu ta comprendre na kimi na ye mutu nyoso comprendre ngai sana mutu moti na ko loba lelo ezaka po ba pekisinga ezaka mwana na Hollande yo mutu Hollande ba pekisinga na yela yo ba oto benga ngai on a la chance pour au salamo ba mawa moko boba côté mo ba relation mususu mais ngai na koma nzambe za fi oyo wana complexe na aya ko Hollande nga na vi mona bino te bandeko nga na vi mona ba fi na fi na te manga ba pekisinga na tiki mais nga mutu na zana kana likuwa fi na te po ndoki na biso na vi nga na kolongo nga ba mususu na imaka muna bango te mais c'est cette diable là na gar na mobile wana mo mobile wana so ayi wana so bindoki nini na bana ko leka jamais na mirne na jira na kuma mama nanga na ko solliciter mais tête de ça batu ba être humain nzamba sélection mon kidona mon cœur ali bendete to ko pesa na bambote na maki okishime na otanga ko mun ngai boy na zo na téléphone na yoka na suka allo aswa nanga jamais na ko sala mo na sala ya mote bande kunanga atati na bana obwa kaina sikolo sala mote na dina bingi na téléphone to solo la na lingati na eba question na lubi ayi kuma ana i e kuma ani bobani ayi sina che a e kuma ayi e kuma ana i babaksa ayi na suka na boya nanga na balaza nanga fofo na bimana ngamo amabe na sama kamunanga na ndenge nanga ndio munga na kuma sama kamunanga fi internet o ayi yango na boyka po bapekisinga yo za chance fi Hollande bapekisinga babina tika o bapekisinga o za chance singa Fabien Landula merci
Singa Fabien Landula merci. Pour yeba qui te ton à mon indirect nanga à regretter. Singa Fabien Landula merci. Bande ko bobe nga pour bambisi ba produit eye non te kalobi. Moi bana bazo ya donc ba kitaka ba moyi non lobi non te ba produit eye mbisa okaka eye ba biso reza mingité. Nana ba biso okaka nanga noko nanga vata. Yo kanga bien noko vata. Mbisa okaka na yo na nyama zamba no ezali na biloko nous singa kisinga makael po yango eye. Donc Arlette mbisu no yango minene ye mi flore waka 3 personnes ko longola bambisi. Donc mi flore Arlette na vata na mbongo ya noko vata fana telo biloko ke ne simple ye yobe mto na simple ye kuna so moni ba biloko kuna ya bonne qualité usomelinga ko lokota te vulanga ba qualité ba tika na bandako et ça la bien marché télé zo tambola bien ordinateur ils ont marché donc non va tenir ba na ba Brest kuna ba reine kuna bozulanga ba biloko kuna bosumila ba biloko nana besoin biloko sina kene kini batakini ba carton pour préparer ba carton à 5 euros et carton à 50 euros zali nana carton so za ba carton na oza ndako chichi ba biloko nunga mona ito so la prix raisonnable donc kibuki yeke kishasa bato o boza besoin ka ba biloko pona chimé na association chimé na zo kene kini on que ça donne à kini po azana besoin pesa chimé biloko bo bengi nga bo contacter chimé bo bike mama itele to koma ba mambo s'inquiéter te et loka ka sauver bino bo foutela mon frété biso de zuga toucher na frais na biso donc bo zui biloko na bino to koma koma mama itele tant de couper ba donne na biso bo mona parce que chimé ni azo kene na compte association et puis awa azo ke pe ko tourner association na Congo et travail donc bo tabiso ma bon délire. On n'est pas de montaza parfait zazate to finga na quand même ngata musuna finga ba fier mo na fingi fier na YouTube wana mususu wana izana ngobongo mais na c'est pas que nga nzambe sunga mutu mtaluka vina ai to zala biso parfait mais nga ese ka chimene nde dozanga na yo binemi na biso lobela ba malamu parce que soto lobela ba malamu bandia na biso keza ofungwama soki dozo lobela ba mabe bandia na biso keza lokanga boyo kanga ba binemi na biso to lobela bino bolamu to sengi nzamba pambola bino nzamba sunga bino ninga sunga kabatu nyoso na vie nzamba pas ninga sunga biso pas sunga bino to lingi nzamba za na égalité to boy nzamba sa injuste to sema nzambe ko apesa so souffle de vie surtout nzambo oya ngapi na sambilaka o nzambe na ngapesa nga vie o na kanati na vie o edanga na ba projet na makamu na nganyo so vie mage bosekanga na bandako na bino ko nebike bosekanga tala ba filme ba beba tala ba ko ba beti tala ba ngokuna tala o entreprise ekangami na ile entreprise na kangama mingi boseka na ko motika ba produit na mingi boyo lukanga na produit boyo ko lukanga comme client mais boyo lukanga pour des trucs commerce nanga je sais très bien non ça la sentiment te nga so na ina ça sentiment non ça pas petit nanga ko lino kito na ba client nanga mususu partout mais na ibi que ça avec quelque chose na ko ça sentiment te que na vandi boye commerce nanga e ba lobi ba na sa ba sentiment na lingi amote donc ngai Josiane de bosika na fina tika mafuta nanga na ndima mafuta nanga bosika ma tika ka Thomson moi ça me dit kam ndako bi ya ko pola yonde moi mobali o botin ko ngana otanga ko bonite ngana otanga ko bono sute o fingira nganda bo fingira nga mobali ngabi nyo su bo finga nga so na ebeza na beats non lo balkan non tika et so ebeza na beats te non l'exaté non l'exali kama ati moza chance oh land Fabien Landu non tape kisinga na tiki abi je ndenge je kene bwa kisa sika lekinanga na yoki mais no kite ndenge na ya ponga na yaka na ngando ko mwasi ngana za na complet ngana na mariage ngana za marié moi je suis marié mais na boyi ndoki oyo bili mozana ye ndoki ya mobali o do to kuna mami ngeni kuna bimisi bega za rapide omoni vérité de mon kobima ba vérité ba nobima kabo to sokol maboko to lingi sute kibo tutu plein whisk kamada kuna matata bonjour kibo tutu to lingi na biso sous sa moté allô oui ça va et vous? Vous dites quoi? Allô? Oui. Allô? Vous me suivez en fait sur Facebook ou quoi?
T'as ma fan baleki trop. En fait, là, j'ai fait mes vidéos là, parce que là, il m'embête en fait. Hein. Vous m'embêtez un peu, je vais couper parce que ma fan, t'as ma fan, ivoirien, j'ai des fans partout. Hein. J'ai des Ivoiriens, des Camerounais, Polonais, partout, monde entier. Mes fans, je vous aime, même vous ne comprenez pas notre langue, ce n'est pas grave. On est là, des fois on s'amuse, on est là, des fois. Donc, bientôt mon clip, ça va sortir. Il faut toujours télécharger. Hein. Mes abonnés, bientôt mon clip, ça va sortir. Il faut toujours télécharger ça. Donc, clip, n'a pas de makalake. Maman YouTube, ça kiminga na bachan. Maman YouTube, ça kiminga na bachan bandeko nangai. Akini, akiminga comprendre. Avec un CC, on a bien abonné qu'à CC. Non, rappelez bien. Bandeko, et l'on est en train de faire au de passer message à moi. Les restes, tu vas le baron plus tard. Les lotés, aux hommes mondiaux. Aux hommes mondiaux, les restes, ma cambo il est sur internet. Bafan, bafana. Fala y bien bafan. Bandeko, les restes, tu vas le baron plus tard. Ma cambo non est ici là. Ma cambo ici là, tu vas le baron, tu as besoin de l'oba. Bamba welisa. Basala obalingi bacha bachoko bakoma lokola jaune mais jaune na eza beauté te côté les arabes beauté te bandeko beauté à moi si ça paye longité beauté à moi 5 heures mtema ovana mobalo ovana bana obokola bana obokola donc olinga bato so moni muto alinga bato to se retrouver ye moko ngana kompa ke bato musuna ko pocher ko pousse na supembe na ngate ngama kila na nitanga na mboko na nikamna yeba ati na lubanga pona internet moi mbano yo bloqué nikamona yeba ati lelo yana rester Rodigueza yaya préparer lenga ba carton préparer ba carton na bokela ki déjà au domo ko boy ma yaya chez rester Rodigueza lelo nga Josiane na comprendre makamusu o na vie ba erreur na osala ngote pe bato do kanga ni bineni bande kuna ngana na bino te meto ko sola soute. J'en ai dit, c'est trop dur. Mais tout le monde l'a insulté. Tout ça, ben, erreur. Ouais, à réparer, ben, erreur, on a réparé, ben, erreur. Binu, ben, poster, sous, ben, poster, bon, y'a un boukamaka, bon, va, na, bon, fini, chimène, on va dire, c'est les analyses. Mon idée, ben, vérité, mon bima, que chimène, à ça, moi, ma bête. Chimène, a défendu, ka, bateau, à l'ingaka. Chimène, a défendu, ka, bateau, à l'ingaka. N'est ici, non vrai. C'est une fille tellement douce, sa façon de parler. Si on a côté Lozagé, on côté quand on a monté à l'ingandé, ni monté à l'ingandé que le monté non, alors là t'as ma camouno. Chimène elle est comme ça. Il ne comprend pas Chimène. Elle c'est pas une fille mauvaise. Oh Chimène a un dos, Chimène a un dos quitté. Chimène a un dos quitté. Oh client c'est n'anga ndeko nanga. Allô? Allô? Ayambite ma sœur, non, oyo kaningate. Fabien a penglé numéro nanga mami, na wala so di ba penglé, fa penglé. Ayambite nga kati na rappeler ya za client nangai. Olo bati, ba mon bel numéro ba na ibi ke stam so ba mbisi be ba produit. Bande ko yango yo, moi 10 euros 20 euros non ola na vie nanga. Ba finga, o do ça que ça délire. O do ça la que ça délire na kini, bana kini, nazo ya oteka. Nazo ya 3 mois na bino. Beaucoup préparer ba parfum beaucoup ba mbonga ba parfum beaucoup ba mbonga ba nzungu ba sani ya kosomba yaya oh là là direct là oui boni bébé Denis bien maman na moni ba nini o de ba mataya bwana na za ko sana ya bisana tu wana za kiyo na timena ngani ke pamba bisa oma be ata mbiso wa uza tourni tour te de tour al boso te tour al boso na somba ka be ya tour be na somba to kutana ina ba ya na nini na châtelet ya ona ba tichapa te mi ke ko se déranger on se dit à combien ya 50 euros au sali maman et à qui miki ona ba na ba kiso ko se déranger te chela maka ba ke Chikon loba. Mais oh 3 fois déjà kasi tu n'as ni kana si ça dirait que na bengo kasi na ça quand direct tout de suite ma moi va dire ba client bon.
direct à 6 Ok, d'accord, merci. Ok, bon, quand il a raté, bon, il a raté, je suis assez pélecté, il a droit de déclarer, donc c'est comme ça, même en direct, il a raté, oh, on fout la, ou il dit, oui, maman, j'arrive. Donc, banabaye, bandeko, on a occupé bana, nzamba pambola bino, nazote kabablo, na ba produit, lobi on a sabino, ma biso on a sabino, lobi makam, on a sabino tout de suite, na mbinzo, na mayebo. J'arrive. Tu rentres pas, j'arrive, mes enfants. J'arrive tout de suite. Donc, bobenga, ba produit, on a sabino, lobi, bato, bozana, banakim. Oh, l'inga, ozana sanya poto, réchaud à poto. Microne ya poto. Cuisinière ya poto. Bon selanga na zoya. Na baktas. Babiloko na mi ba décoration ba ndako ba oui na onini. Ba tableau ya mikie kitoko. Ngamoko na zoya. Zo mondele na bino. Bozela. OK baba ya kebana. J'arrive chérie, rentre pas 2 minutes chérie. Donc zo mondele na bino azoya. Ba poussette. Banzunga kombo ya ba marque nsuye ba sans kombo walingi azana mbongo na sombi ya kombo ya mifinu basanya kolela ya table ba benga on jeu complet naza ja 36 pièces nana ja 18 pièces nana ja 150 pièces nsone na kabola ndamu nani no kabola bato mbongo bola na kanga bato ba gouvernement ba mère bola na Congo ozana bezo cafetière kitoko mbili kanwa bien na message à la kitoko ba fourchette ya kombo ba pollen basana pollen na ba verre na ba tasi tout bobenga ngato na ko yakim bokomboko ya kozwa na ko sela bino na sela bino conteneur à mwana poto kitikini biloko cité be bisombela bozela nga ba client na ngana zo ka bino ba client bolimbisa nga na obenga bino bana kini na otekela bino biloko cité na otekela bino bisomba na osomba na tek bomoni région na somba mo awa 50 €, 40 €. Donc, on a eu raison d'un acquis. Donc, on a eu qu'ils ont un problème. C'est tout neuf, Yassika. Biloko, c'est un rolorot après. Un rolorot après. Nous bateau, on kabila, on a kabila, on a côté pour conteneur et coûter déjà cher. Bon, préparer, bateau acquis. Bah, parfum. Bah, parfum, mi balai, bah, oh, ils ont 15 €, mi balai 25 €. Bah, client, bosé, la maman, n'a bozela nga na rappeler bino ba parfum na bino bana kini ba parfum ba 30 $, ba parfum ba 50 $, ba parfum mi balé 25 $ izali so pe wa fan na nga pour na staff ba préparer so la staff a fan donc on doit des parfums à 15 $. Au lieu de 25 on doit des parfums à 15 $. On a fan à Congo El Congo. Donc voilà. Betty Panda na Zoya Ricardo Limbisanga ndeko maître CD biloko no babwaka ke on a kin limbisanga ba biloko batinde ke ya bokoko limbisanga. Bon na kipe bana je vous aime bana kin décembre to fete kitoko bato ba préparer bilanga bandeko na bina Congo novembre déjà ba carte comme na Kinshasa. Donc en novembre ils okota décembre bazo fete na dona bango na Congo carton 100 € à partir de 100 € ti 200 €. So za carton nene makasi o chayo moko na ndako na utina mtu aye a mesurer atali a pesi prix. Donc lo nene se noka ya wana je vous aime nene pesa nene pesi bébé na nga ya à l'ombre bébé na nga à l'ombre oh mikolo yo mikolo ça la zoom mondela zala et de gros bisous à toi et Fabien Landou la zoom mondela. Donc tout le monde nga bilima on a bossé mboli misa bibish ya zizi na lema ya nanga kisi no déjà ya mweza awa ndako ya zizi na lema ba kisi no so zuite na teki ya mosa 50 € ya na teki na chimbo na poche. Donc na koisa binoka ya mwana magali mitanta et maman c'est Tomasino mama général bisia na sisi la Congolia mikona na ba cliente ba Congolais mama Sophie mama Amandine mama Guylaine ba mama na ba mama Tala ba mama. C'est ma maman n'a pas sous. Il faut l'enregistrer. Oui, j'arrive, ma fille chérie. Naza ba maman. Oh non, tu es la biloko. Ba maman n'a pas nzama zala bino. Nzama bate la bino. Biloko n'a pas soma bien na kin. Na côté que la bino biloko bien. Tous à la bien. To boy na biso rando. To lingi na sito de comprendre que maman n'a pas biso so rando zaka mutu moko. Ne de comprendre to tiki na biso. To lingi di sous te.
mutu muta tracer chemin na ye walinga tika nga tika makasu so le tika makasu tika no makasu donc ngape na tika makasu nanga ndoboy na biso donc voilà le ba batu oboza ba biloko na banda ku bilokos bo benga na ya kozwa basani banzungu bo bwaka ti bakikalungu bo benga na ya kozwa tu bakecha bana bo benga na ya kozwa na ngai bo benga oza na ile de France bengi ngana ya kozwa na ngai ça nga plaisir bo benga na ya kozwa bilokos na nga Joseline Kitenge na ndeko na nga camarade na nga Joseline Kitenge azotika ba savon mais nga ba savon moko ezo ya lobby bo mona ngo comme na nina j'arrive à mon ami pardon donc ba savon moko ezo ya lobby na otika comme na nina suki nino suki nano suki nani donc ba bizo sokolisa ma pour socialité donc lobby na otika ngo mais camarade na nga pe Joseline Kitenge azoteka ba savon donc bientôt na seli ba plus ba savon na e pour ba publicité ba to ba teka ba savon donc na tiki bina ki pe bana to skute basima ba peki singa bande ko limbisa ngado lokolo makambo eza ngati za tellement pesant si je peux pas assimiler de ça ba peki singa ba bina ngana tika jour musu bete le kanamo bosse na yo ça makambo na qui nous a besoin musicien na qui nous a besoin artiste na qui nous a besoin ba relation makambo belé donc ba peki singa mais ba relation ba qu'on faut atinde je m'en fous ataba odo sa cabinet timora de la presse grâce temo malika tout ça va vraiment bien ton okeki na ko bossa na ba mutu ba ba na bureau na nga ya biso la relation mbongo te la relation finga na te la relation famille fufu na mabele na maboko bolie mais la kistar te long la kistar à côté et comme famille ya biso comme famille vraiment bodo moura de la presse c'est la famille c'est mon petit frère mais c'est la famille en fait malika grâce temo kutu a longue date donc comment vraiment famille so ya na maboko na mabele wana ninga tout le monde qui star à côté de qui star à pas to comme so na ninga famille na tiki bino nga na oya na ngakini na boko sa ba rendre belé trop na boko sa la trop ba mineme belé et na lingi souté donc na za beso ba relation belé na yebi que ton comme qui par rapport à projet na nga je pense qu'il y a un tout le monde ba mo pa o vi na nga fali pour pas mo ko we ra kutu wana we ra kutu atana ni na tongo la lamu ki ba sévie ne na mona président na mona na nga donc to boy vraiment na ba activité bene na sala et par rapport à l'activité nanga ils aussi ngaki na boma mo ba merde belé donc na bomi ba merde belé donc quoi nya kota na bêtise na tio na bêtise ni ba ex madame youtubeuse ils supposent na ye on continue na bêtise à tout que funa na Congo na zana clé na sur maman là c'est comme ça c'est l'échange comme ça pour docker na net parce que tant yo que funa na pe la biso yo bisinga mo continue na pe na misi relation nanga donc ekika bon donc ba la makam susu ba kati oza makam susu ba musicien na ko simuler na ngosuté parce que na plein de projets peut-être ba musicien ka ba ozana besoin ya ko ba pousser biso ba aider biso na Congo pour de ça il y a la relation donc comme à Congo be mona a fongo le pending book itambolaka donc ça sert à quoi que na kota ba merde mobe na ba projet bien j'ai plein de projets donc voilà bientôt peut-être amsu bomo makamba bien na Congo tamsu bien ko ça na bilanga na Congo na yebi tamsu na ko ça bilanga na Congo na yeba tamsu na ko ça na ba kolona ba ngombe na ba nini ba ngulu na yeba nto yeba te tamsu bien ko ça makam susu pe nto yeba te nzambe donc oyebi lobi no za nto bombelo ka nzambe yango soigner place mabezali soigner luka kimena mutu nyonso ba fio baza initi na vie na biso bo poussa na te so ko za important oye mais so za important te ko ya na ote parce que so ko porter biso c'est pourquoi oyo ya tout le monde to finga mi trop l'internet so faut ça différence à makam nana zali madame nana vivra bien nana zakani nana zana na bagage parce que bagage eza mutu okoza na mbongo te mais so za ba projet déjà un jour réalisant mais so ko za na mbongo mo za projet na vie to ebi que c'est rien donc on va bien on va tourner vide il y a pas tout ça il y a kana vie ba sumarane bana ay ko problème internet ko lukila ba problème mais ça ba tout ça ba bien ma bongo te ça tout ça bien ma pas soigner relation pour de ebi lobité ngana on a lelo dans 50 ans on a ebité pour non comme na 50 ans non kola tant obela de se retrouver de ça tam sou yo moko au combien âge mo se retrouver ça na batute ça fait mal tozaka ka awa suka na biso nzambe mtofu kata nga ba relation na saka na regreta na vie nanga pourquoi na sa ba relation bon na lingi disute na ko sa la sous marche na réalité ba on a bossa na effacer les tableaux na effacer bino na vie nanga ba on est ya dika fingisa mama na ngai vie nanga comme na merde na comme le internet va bêtise
na efasa bino na vie na senga ka nzambe bolamu ekitaka pa na ye pa na bino parce que so bolamu ekiti pa bino ekita pa na nga mais so bino bosengela nga mabe boyebaki nzambe aopambola nga yo nzambe aopambola nga na chimene bokangi chimene ndoki awa bamisusu ya solo aza nani omoki ndokela bino eza lokute nde doseki bino mutu moko ta okabola oyo nzambe asangisi mutu moko ta osepare oyo nzambe aréuni omoni nga na chimene ezalaki déjà écrit ezalaki déjà tracé donc nyonso baclient nanga josé benga whatsapp donc nyonso nga na chimene ezalaki déjà tracé nzambe ayebaki ezala boye ekisama boye nzambe mpe ayebi suka nga na chimene koyesa bino bato mokite kaka nzambe moto ayebi donc oyo na blessé bolimbisa nga abo natande asali mami ngeni namoni lozwi courage vraiment au défendre mode osali bien et c'est comme ça na vie donc olakisi vraiment ki yaya na yo olongoli tout bêtise otia côté olakisi soko ki boyano yaya soko continuer boye zala boye kene image oyo banyonso balatisa yo mene nga mona leti image mo parce que tout le monde est la peur parce que trop de problèmes trop de problèmes donc kobanga mabe zo uta tozo yebate yaya lakisa boye olakisa na za yaya mabe o ba traitant ba bipolaire o ba koselanga c'est pas moi donc yango loko oyo lakisi lelo continuer comme ça na yesu ka félicitations o lakisi vraiment que te place nazali yango wana il faut na chama kamwe na place mami ngeni na félicito encore o longo lisoni o expliquer vérité parce que baleki to vana ta kimia to pema to na beso to pema to belata ba mai to kuma mintani de kumi manga ko to na ye munaki munene ba sera na ketali na sili susu mais non ça à l'aise non là la tipo nini projet voilà la mingi pour calcul budget au boulet où il faut qu'il y ait est non il faut qu'il y ait l'ouest donc janvier donc dans la mai juin juillet août donc tout calculé tout en nos lignes na tout pas au lieu où il y a ça ba bêtise internet na préféré venir nanga na préféré venir na mobile na ba ko fingo ba mona nga na la lisimisu na cheboye te na internet balingaka biso papa bandeko na ngana kosa mtudo sala ba makango so ya bebiki do makango mtudo kosi ata moni fimo ela sino mobile na ngayo na internet na kuzu ana likango sigo ba o be ba saki ndumba balingalo le bebiki do finga to ba beti to bebi sere lungu to sokola ka mtakala to koma ka doita ka bilamba sigo hypocrisie no yo sa na internet il y a pas d'hypocrisie à faire so na za beso na lali na pa ko na te wana benga ngo boya otala nga boya tira attention lilale pola bengo boya tira attention banzinzi boya te melila mo kitoko orange mo evandi wana ya mokie a trop donc trop naturel avant de bebate aka na point wana lilale pola te banzinzi boya lilale pola azaka na banzinzi boya il y a qui tout ça un problème t'as la calme doux tendre comme nous biso tendre bon mon ma visage a rien à forcer botala rien à forcer botala rien botala mise à mon botala rien donc non faut les binoter parce que na mise mo déjà on ça regarde mais na sona na la lisango wana kena kindumba mais je peux pas faire ça parce qu'il y a beaucoup de monde au bolandanga au botalanga na tiro binanga mula qui toko ya bien ya combo Nezulon mutute rendez-vous na Kishasa bana kini bo préparer batim chimène qui est la zone mondiale na quartier na vene kuna dia bana ngaba mi balé déjà banero le beta parce que 3 mois non la sabino qui non kitangaba ngama sufuna binisa sukuna fula su ngaba bie po matete kena trop ngana mo matete su te ngalo ngo matete kala po la suku mo mukino mo na mukie ngana mona ngaba non pour nous nene na sebino 25 mètres c'est 40 tala gaya tina sima mutaka na sino 25 mètres c'est 40 ti kenda kuna na Mkongo donc non kende kini bo préparer sabu na moni ki ba vidéo na ba miloko no o sala o yemba pa vibrator donc ya kinto zana yo donc bana kini ba faire na bino nozo ila ba faire micro tala ba nzungu ba sani na ba drap na ba tête oreiller na ba mousse non il y a ba mousse ni nini na miki so lingo kuma poto na Kishasa koyo ko lukanga pria bien ba papa bo mona ba moyeke ba cuisinière na bino nini wana kilo wana vous préparez mbongo ba cuisinière a kilo ya mulai munene te wa Kishasa comme tout le monde était ba ouais miki bi mikolo sika ba nouveau modèle
oyo ezala kwa ordinateur mais est-ce que cuisinière ya four babamango na mire opose likolo bazala kwa tiroir armoire botie na kati ya armoire botie neti ozani na ndako baaméricain bacuisinière na bino wana baaméricain oyo barecho de plaque ya ba 4 plaque etonda ya batamaka te yango te oyo ebimi ba nouveau modèle ya binene kaka boye lokwa microne cuisinière na microne yango na oyela bino wana bato ya mbongo ndesi oza na mbongo ozwi cuisinière wana parce que nakoyena ota plus de 20 donc bacuisinière abongo nzambe aza na bino nga nazaka na système biloko se biche potongo na landi yo ti sho eza te ya nanga eposala eka conteneur donc natiki bino et des gros bisous leo tosala so rando te kumisa nzambe bapekisi nga kumisa nzambe esambela nzambe nzambe na ye mwana vraiment yeba likambo ndeko omoni yo luka nde osorganize na vie vie ya mwasi eza organisation vie ya mwasi eza nango bulu yekeboye te ça paye pas chimie nikiela madame 1000 fois madame nga na loba yango nayebi bref tomona ngo na Congo bino bolingi tembe na biso Congo rendez-vous Congo bayembela bino pa vie nyakosi ti vie nyakosi ayembela bino ne bakala nazalaka na kine bango wutaka no ekoma nga na quartier mondele ngulu donc nga na ye poto me na ye poto ya mutu ya calcul nga na ye poto bandeko na mobile na ndako na plan na nzoto nazaka na plan bomona niveau natiki bino bona attendre salir ko pour ma food ko teke ba client ba mbisi ba tête rouge te na finga mpe na finga mbo so bi osumela nga mbisi ba ndoki ba to finga nga zo mobile azap zo mobile na monete wa zo mobile na le Fabien opengle ndeni no Fabien ozongi na page Fabien ozongi na page na wazongi so na page na benga nga zo mobile na nga zo mobile na lela zo mobile fo wa zo mobile atin no mona zo mobile na lela zo mobile mabe wa zo mobile ko ya papi na Belgique ya papi client na nga mobile papi na kuna ba client ba mibal ya bata mitu normal na mitu sala te mais on a ba papi ça mitu normal bien ya papi bela ndanga di Josène pardon c'est bien on te ka ba biloko na obo ya papi na obenga yo pour tekela yo biloko na yo tenge ngai rapide clair eza sans hydroquinone ezoya lobi na tongo so jin ozya ngote bi ba ko la mafuta sans hydroquinone yango yo babi na ngala bani ke mona teke ngo nyonso bana pe bazo salela na bango bana ba 12 ans 14 ans na ndako ataza mwindo kale landula mami oza mafuta bana sans hydroquinone babi za très bien na hydroquinone na kati na kamga bien bon Claire Paris za sans hydroquinone donc mutu a mwindo akopakola yango mutu a pembe pa kopakola yango eza nango na hydroquinone te mais zo sa teinture tokos donc voilà natiki bino na kei na kipe bana nous on est là tranquille tokika na ba projet soko za besoin biloko yo bilokos komela na WhatsApp ya so benga na yambite testo komela nga ndeko na yo zo bilokos ata ozotika biloko so mesa biloko abina osuma mais biloko abina osuma kapa minde po minde batika basani tale belé bon basani nyonso to kabino ya bizwa na o pesa nka sana bonyeso to wana ta 50 € tala basani on a pesa pesa nka so bisi na 50 € na 30 € bisi pas grave pour acheter cigarette mais bino olinga kaki grand frère na ngai Germain akabeli nga télé tala ya munene lobi na to zwa ya mo donc voilà natiki bino ba obaza besoin kabila nga biloko benga nga na ko zo bilokos pona Congo bataki mikolo ka pli nga na sa so rando te na teki mafuta na ina sema kamnanga na sema kamnanga na yena sema kamnanga bakabeli peso ya ba maputa peso ya maputa super ezo ya non te qu'on peut cher te mais non te ka cher pona zo mbongo nanga jamais pona suma moins cher pona koti ni entreprise na ko kota kuna entreprise qui est en Hollande baribe koti kuna donc makambo belé koti kuna na pièce d'identité koti kuna entreprise en Hollande donc esenga ke fona koti mbongo na kadna rido wa bazwaki donc maputa la ngasuke ye soko compliqué ok ko maputa na suki bukina kosomba wapi mama na ziba super na vandi tranquille Olga dolokolo tozoteka biso de ko teka natiki bino kisi na ngali bumpe yango yo non la sabino te donc
badakisi bozela mbala nsima bakisi ezolia ya libumu ntakosa nyote namelaka te te wana ekisala bino eloko te so olingi okonda kaka boza baproblème ebele po stress mosusu ekonzaka stress mosusu ya monene donc moni kisi oyo yaya oyo basalanga kaka mpona bato bazalaka bokoto basalanga suku mpona bato bazalaka bokoto bagrèce yaya so omeli kaka un mois kutu ebele tika kima parce que so okoma pale mitali yo okoma tika o nakweyaki kuna nzoto esilinga nyonso to te donc osomi kisi na yo oza à l'aise ekeliesa yo kolia air nyonso olingi esalisi mpe toilette tout le temps te mais lobi bandeko so bafilme ame na filmelaki bino avant-hier nakeka na toilette natya boye mafuta nga mona nzotala ngo nazwi na ominda naye na telefone na mibale nazwi oyo naoyoka bainformation nanga nazwi siko oyo natie na ominda boye natie boye na se nataboye nazwi telefone na bengi Fabien Landula mami so bafilme ame na filmele yoka ningadi mami mafuta abinanga José de Omi, vous avez raison. Abi mes collègues ont l'accent. Nati qui vient de gros bisous. Et bah ta fille mettez comme ça nzambe. Et voilà. Ok. T'as tout qui peut bana. Bah ta bambis non, bah tout de suite tout est cas. Nous c'est bien mon bon. Et c'est bien tous les premiers fois. On a dit ex madame YouTube au ça la commerce. Nandi makinga. Ngam na bandi histoire à commerce, on t'a bandi histoire à commerce d'internet, tu montes bosso ya otika biloko na internet zanga. Tous les filles bayo landanga. Ba comment teka la biso mafuta nini ya otia na côte. Mama Belgique bana otika na yo tina kamani na Paris. Mama Belgique landaka nga pour détruire ngai. Boka nga lisolo jour kwa nga na otika bakabelu na nga kyo la clip ya Olga Kabelu. Intemeni kaka kokaka titonga muka bakabelu. Ngabi silo marché. Pesa ba bakabelu na sa vidéo. Fana imelo nzembo. Ba yo mto sima kama kabelu. Ezaka ka yo. Ya. Kala mwana oya ngaselo. Pesa kana imelo nzembo. Wana vertige jour avant nga ndo tika bakabelu. Donc po bangonga ni bangonde bakolo internet. To vanda kabo. Wana nga tika bakabelu. To moka be mto ko changer su bakabelu. Bakabelu ko mo changer biso. Ibandeko na suba na kusika ozela na ngwazo binga nga na suba na kusika ya boza na teno siko bandeko na ngabo kotala bakabelo ngoni so asela kabino ba video nenge kubi kabelo ko kuba te lelo ba bengi komo non kabelo il faut na garantie ils ont bakabelo mfisa na garantie à 2 ans yana bakabelo mfisa na garantie à 4 ans ils ont bakabelo mfisa na garantie ba 1 année mais à partir déjà 6 mois et banjo faillir bozela nazo yamba bino ma sœur bambisi nazo yamba bande kona c'est déjà vrai jour a yoka kanga na obina banjo tika bakabelo clip akabelo kina ko bino clip na ibsa bino yambala kate yambangu bona ka bakabelo mais bakabelo wa tika bino ndenge zo sala tuf nezo kuma kilo na mtu ndenge zo kuma tuf ti botika osala boye donc bino kaka donc internet oyo tata abino mama abino ba mama abino na ba tata abino tolonga wana bandeko nanga ngapi na yo boka bakabino nga kumba kabilo pesi toko ta bakabilo na bango kaba ni basele bakili ko kuba kana mutubu koto eke koto kabilo pebi koto kuluzure banjo ko panzana bobeta kabelo na même pas inangi na moto donc moto na suko racine na kabelo ne uta wapi et pas moto ateka ba kabelo racine ne bo saka na yo on va na ndako boza après inane bo changer kabelo déjà changer kabelo donc inane zo changer kabelo pour kabelo zo esili au goût na moto kabelo ko sila moto goût so kabelo esili au goût c'est que et comme panzana bo ezeli ba kabelo ne bo saka na ka bino mudu alu kama kamna ndenge na bibo dembela kabaka ndenge na bino poani na ko teka mafuta na baye ko teka mafuta to ko misko na te to lo mena te na yeli doka kisi wabi kisi apoto bandeko oya poto ya pharmacie kisi mundele bandeko obanga kutu komela ngo zoma kake sina na mela ngonze bakati nga ba michopo nyo surtout ya nzoto ko ngosila ngo omobanga kisa mundele allez oh madame biso de dans le monde pour faire voter sur internet c'était
Non, moi, c'est un moi qui est to fana bebola na ngabi bande kunanga ba video na bande ko sabi mo na chibino nje mafali no oyembela bino na chibino azma na chibino nje mafali na chira bino boye na cuisine kuna nazo bila boye ngam na manaba video ya cuisine ka ngam na banda bango na poto to fuma kifimo ka riva kanga na Kishasa arriva poto na pourquoi parce que idéologie na ngonga ko na ngola angolero kwa poto toi la idéologie mo nga okina Brésil nga okina Brésil donc ko lo kana ti ba ta ba brésilien bandumba otama mutaka balia bamba to ko ba ja mo be ko sabe video non ko tu t'en fous so fi oyo akumo ko copine ngai ye fala na ka mida Taylor tala mida ninga kumi aleke ko na 6 na minute mida ko sala ba plein mida est mida Taylor na ye ba ko kana ba ko sala ba division bon mais ba mba na mida mo ko beti na ka mitu bomba le mida ko to mo aleki mida leki na minute we pona minute mida mtaleki ba na minute na YouTube sikoyo biso de baka yo zaki mama YouTubers donc on ko minto makamonga na sala kala ko yamba bak nyozo tona obike na tuna bibande kunanga muntu ko détruire bina sala ngana ba makamnanga bien donc à kota biso rando akimi c'est biso image na se point important yo ya Paris bak nyozo to ba finir so ba ko ba ngulu yeba ko lobela e obika na sekana ba to ba lobela kai na sekami ba to lobela ki e Bokima lobela. Donc fi moko boye ko na sabino so bokina on likona ngoma ka boteli bomoni mbunzu moko ba chi mbunzu mo ete awo boteli face à moto te na oda koma maduka ni maduka to mabele mal bosuna la kisanguna la kiseye na la kisi mbali na ngasuki lobby suki avant-hier abi elle est pas belle abi c'est une vieille maduka na ko to mabele na la kisi clip o ba sena kofi aye mon pa o mokondi zo ini na ba tena camion moko boy na la cible na l'accès on mba na ngatele bien elle est asa mon colo oui elle est vieille peu mais elle est pas belle ateli lo moi ateli suki robe boy oh ya bo chacha boy elle mba na ateli ma boy non elle est pas belle grâce mbisi elle est mieux qu'elle alobika bon aleki na koma nzambe mundia bi grâce mbisi za mieux qu'elle dans la elle est obligée de s'emballer dans la vie hôtel non a puis la clip est mon connu chérie na bi clip chérie oui pour clip est bimate non c'est la zoba oyo oh nanya wana nga aona yebi tinga bi viens je vais te montrer elle a fait clip avec Kofi ah bon ah wa ah bon mbaye nga yebu atala boy ah boy na bi elle est pas belle a tourner les mundeli abi grâce à l'équipe abi ça qui tourne ça mon collègue c'est une vieille donc les robes moi robe dans ta canette OK je suis noir donc mbaye nga tala abi c'est une vieille wa mukolo ça qui tourne grâce à l'équipe mon nom Kimi donc nous sommes ça la les imitations à Josiane vouloir pour qui tout maintenant yebi amo bien les imitations à nga tout Kobina ko ça ba vidéo na cuisine il y a qu'à rêve le temps ya poto ni songa na sala mon nom aussi na poto mon ni poto ni solution poto faut se organiser faut côté internet yo ya kinga yanki mon dia héritier solution yo mbasima lelote na kii yo na yo mkomsusu mbasima kamera ni wana tika bakabelo bandoki bokasi ni ba pour internet bino ka nimbo te donc obike ivoirien ko ta atiki mafuta omona ba belo bote kuna te ya bino kaka no mutu mo o ba ibe na kabelo yeni ntateka mutu mo ba ibe na mafuta suki ya Kongo je sais na fika ngani fona teka no Congolais ni oteka mafuta te ba Congolais ba oteka mafuta internet non on te ba Congolais aussi ça yo suki Olga ibe bongama na soso a wilki oyi nze mwana bali na tele na muli la mama che kuna zuki shushu na zuki maulu kana na mwe mtu mwa yebi bongama na nenga soso a wilki nze momombo shushu na mano yima na kata kamnyo bongama suki na mwa yemba kya mo mtu mwa yima nze mwana bongama na nenga soso ba wilki bo bongama na nenga soso ba wilki bo bongama donc tiki bino na ki pe bana nga zo monele la fille qui dérange na compliqué na kocha ba maquillage j'étais pour la qui s'est que ne bien na vrai chérie en plus on a baby c'est longi longi on a baby on a comme su kitoko so na baby c'est longi na comme kitoko donc na on ko baby c'est longi tele na zaka so na style ki na kitoko bani wala so style comme longi mabelo kwa mikolo akala ndio mwana ba film so kwa style ki moi ma face et bimi en
mais yanga so na siliki lunka kitoko siko mutu abobo comparer na bino ba tosala ba rando e ba déjà nga so na siliki lunka kitoko donc na mutu moko na ko silika kati na mukili la vie na ko silika te ni na za nzenza masalinga donc déjà so na siliki elunka minga kitoko na elunga NT face à des baby ma bête vrai chéri zomondele awa liye beauté ikangama scargo scargo kangama okaboye sonzo polele te po moni mwaza ka polele na façon lobani bo mona to batela libale libale c'est important libale abeba aibi ki aza busu te fa kangel moi ça mi yebi moi ça mi yeba moi je déjà n'ingaka boye ba mibalo ba milaka o mitubo o beba na se pour déjà beba pour so maki afimo ninga nzoto c'est déjà beba donc nzoto ina ça la âge na été donc a comment déborder au moins que fimo na se vraiment ko ton non moi c'est zonga ka mwana moi c'est zonga ka kwa mwa mki moi ça va te la rendre tout kitoka zonga ka kwa mwana muka ya mwasi ya bébé yo mwasi déjà comment le qui est bon vrai chéri ba yeba ke na chokote vrai chéri ba yeba ke na chokote abon attendre sali na tiki bino na ki boza na chance pour sanzambe na côté de mutute na côté de mutute mutumta s'occuper na randonnée mutumta s'occuper na randonnée na côté de mutute na lobi mutute yelo baka eza logique à likambo na kei bino ba misusu mo do sala ba métier ne na chabino kwa do na chabino kwa libela croix na ba odo beba na te to kabwana komo na bino ni mon pepe mon nanani masua ekonana lo seba ebeti masua ekonana bolingo pe nani na kei nazokende ici na kei na tika bino Freddy Vegas na kobosa na ratino kwa bana l'homme du moment mobali kitoko na ibisi na mikolo Freddy Vegas bazonga na mwasi nae Freddy Vegas azonga na maajaki ba ibisi na yoki kama watu bakota kate libala batu bakota kate na tiki bino. Donc voilà, des gros bisous, bah tu vas comme il en a trop, bah tu peux dans la maison sur ma plaque à réchaud. Na tiki bino des gros bisous na kiluka, donc on somba, na ba des bons coins. Obligation dans qui on a besoin forcer. Bandeko, so dans qui to quoi. On a besoin qu'on s'efforce de faire un maquillage, je mila du famille, so comme un jeune maca c'était, on a la teinture normale, botala. Au moins moi ça. Bon on est mis son pour mon elongam so na moi c'est kitoko moi c'est kitoko on est dans la batela ba mannequin wa ko na mannequin batela ka nyonso c'est na Florence Bandu joyeux anniversaire Marie na pio na retard so ba batela mannequin batela ba critère so on moni ba mannequin so ozala so galati talon abimi kitoko te na talon na mulai mon kuma yo ndenge bimi kitoko te mannequin o abimi alate kitalo ndo mona tete ki mukuse ok mannequin balo ye mo balata ba nini obi ngoni ba mao de bain ba bloko sokolila batika la rani donc botala critère ne tout en fait voilà na talon les sous donc et comme ba mo talon maquillage li pour te longwe parce que ba mannequin ba ke même ba miss la ba miss wala on wala ti talon au moins la miss mo ka ti tala mo ba poni ti deni ezaki mo ba poni ete donc ba kata ka ba bilamba ba tika lini ba ko so ta ba critère elongi sourire visage façon de regard et ba bien on y regarde voilà ce que qu'on attend ba man voilà ce que nous monta la façon olinga sko ba comparer na vrai chéri au moins ba comparer vrai chéri voilà ce que ça va miss ba monter la sikoye même ba photogénique tout ça ba photogénique nini au moins mutu musu ba otale bo ba ta film ba ta di façon na ye siko ba misusu ba na internet akabo
choko ebele po ebi ke sans choko fo momi sans choko fo momi so ebi ka po mona kaki déjà ki maboko ne koto a checker déjà loko et simbe ne kumika ya obanga donc obanga ne po koto se toucher koto yo po mutu azana maboko na l'aise aux à l'aise hein tu vois tu prends pas la tête hein aux à l'aise mutu saka boiso lenga complexe d'infériorité uta apo yo wana chance uta to sangani na internet hein et chasse to yeko yeba to yeko comprendre nana za libata obi ke do yeko sangana mai lo kubata wana chance pour niveau na popular yo na mama abino singa Fabien Landula merci singa Fabien Landula merci na tiki bino na kei fo chérie nga ba un mascara chérie zanga na ye kitoko beauté na ye ya mascara chérie zanga nga bobe na on mo tena ma non nzimo chérie zanga na ye kitoko beauté na ye ya mascara kolinga mwasi na butu te nzambe molili ye kosa te na tongo tongo lamka bana ba mbumba bakina boîte tala maquillage be tongo za mondela talibo na mikene poto mondela lamka yo na ngaki mako kwa vanja mako vrai chéri batala ke kana elongia zo mondela vrai chéri bota couleur zo mondela bota sko po ono la sene no bimse longi na bota po nanga bota la peau ça se voit qu'ils a pas thé, ça se voit qu'il a comme la promo qui la thé, ça se voit qu'il a un thé mon robot oh bah ça va ta mbongo ah bah ministre po boy faut ça bah c'est ma ministre bah c'est ma général choko tie bah ça lunda té pardon choko le quoi est Mireille ya Mireille Luzolo yo je na okuta no ya Mireille on ko la pa na vie yo liboma Karine yo so liboma Karine je na kokuta no ya Mireille yo na kanka na Châtelet yo na kanka na Châtelet na ko beto na vidéo na pesi mi data ile raboka na YouTube na ezela ya Mireille tale lo mabiba kate kabo liboma Karine ya Mireille YouTube sila six on a 6 au 6 ya Mireille ya mukolo ma mutamu soba alikuwa afia na choko ebele wana yo na tiki yo akoma nzambe na mtu ana bwa kombio bokumi kombie DB3 bwa mukie bwa bana zokende kopesa bana biscuit na gâteau na baouti classe bazui déjà biscuit mami na tiki bazui déjà biscuit na okako le jour pexé na limbisanga mami so na blessé yo limbisa voyez kana se défouler pour na sentir à l'aise mais va préparer gémo bien na garçon na pédé wana elle va préparer jina bi bozo ba jina bi no mami ngenda sili sibino mami ngina ozela bino oyo ya zawana na yi iboto bozo ba jina bi bosala kuna te bon l'explosion pas chimé be pananga mami ngina ozela bino yimo mtabanda ramba bi ozela bino boti la sport chimène tranquille via chimène na bino close comme sous na comme quoi tomate poté il a les pola concurrence na nan pour ne pour moi ba faux chéri obi vrai chéri ba iba kana mobala ma ye mafia vrai chéri kana mobala ma la me kitoko faux chéri ba kana mobala fojo vrai chéri ba kana mobala malamu oyo kanga mobala tanga intello mature poli mobala za poli mobala fois za poli mobala fois za yankite chegete wala même politesse wala za sou vrai chéri wala ko mi bordel vrai chéri pe ba ibake na bala ba tata te atata moko atami balé atami sac tu comprendre vrai chéri asumba pe bana batate bele te na mbali bele jamais vrai chéri za bongote wala za ligne ba faux chéri ne ba ndumba moni ligne no pour comment quoi biso etikali 12 ans
Vous avez 12 ans. Les lotés, ils ont autant. 12 ans pour maman. Pour maman, tout le monde m'attire le quoi à 12 ans. Eh, maman, le boulet qui était là, maman, tout le monde m'attire. Il y a un mobile, maman m'attire. Ben oui, pour les gens, ils ont un jour lobby. Eh, quand ils ont ban, on a beaucoup de ban. On a bébé. Eh, n'est-ce pas, tu dois voir comme si on a bébé net. La carte, il vient suivre.